landanga pena malem osomona te ke kobimisa mutu na mokili eza pete mais ezalaka basekret moko lokwa kinzonza kokanga lopango nakotelaka basi te me nalobaka mpe baverité mpo basi bavictime na biso mibali ye bango soki osali mwana mwasi mabe vino okoki kobeboka nti baloki yo naopeso shema na vie eloko eleki dignité na moko eza te tobebisi Congo biso tokoseli Congo difficulté ya Congo monde te baa na pasi yo nanga toya na kisasa famille toya bamanka okola na bibamba loko babiso oyo ozomona technique ya pasi ya vie te komo kolingi bisengo koleka koluka naote yo bakutala Congo toza maladi mental bata maboma kute bango esa te ya malonga mpo basimbelaka yango kisi yo beli liboma sa osimba kisi naoloba na yo naoloba no clair Christian naoteya yo vérité soko yo kinga wana avantage tomilingi te soko milingi te okozotére te ndeko nanga naoloba no clair ebele bapambolami basambela te la plupart tozobonga na mokili ti lelo o bapiyaka te tala bato bapiyaka to me bapambolamaka te Bienvenue dans Vraie Version, vous êtes partout en train de nous suivre, hein. Vous êtes en Europe, Afrique, Amérique, Océanie, Asie, partout dans le monde où vous êtes scotché, branché, en train de nous suivre. Hein. C'est vraiment votre humble présentateur, Christian Tongo, le tenant de la presse, qui est devant vous pour présenter cette émission. Je dis un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne aujourd'hui derrière la caméra. Je suis accompagné, assuré par Israël Fundi, qui réalise aujourd'hui cette émission. Encore une fois, soyez les bienvenus dans Afro Canada, dans votre émission Vraie Version. Vraie Version aujourd'hui, nous serons avec pasteur John Toli Apete, Negara Mesana Kosepeli Sabino. Alors, Lelo, Afro Canada, Tozo Yamba, pasteur John Toli Apete, abonnez-vous vraiment massivement sur Afro Canada Télévision. Balobi, abonnez vous abonnez bien. L'émission est bien, Pakabouno sont vraiment bien, et ça, on a Afro Canada Télévision. Il est déjà à côté de moi, donc il est déjà coupé sa Pasteur John Bambo Ténéganese à la carte. Pasteur, bonjour. Bonjour, on a ici. Boni Pasteur. Base, on a 5 6 Santé, Mambounion sort. Si Mbarakunate, j'ai déjà battu. Vraiment plaisir d'aller le sur Rousanayo. Nakati a émission sur Vraie Version, parce que Balobi a une vraie version. Vraie version de l'autre, on a vraiment na Pasteur John. Pasteur John Lelo pour le Belabini ni venant du Cambouya Saint-Valentin. Saint-Valentin oh Lelo batu ba comment ko songa na ba lolenge nyoso. Tebite version ni oyo ko pesa la biso pour na Saint-Valentin Pasteur John. Ndeko na Christian robetelo moyo kanga te. Ndeko Christian kanga penda pardon. Na so yo ko Pasteur. Saint-Valentin. Tango ba maman na biso balingana kana ba papa oyo ebotisa biso bana tokola ba papa se père na Saint-Valentin. Nete so comprendre. Toke malem. Est-ce que ba yaya na biso o ba kokisa ba 45 à 50 ans ba oyo no ba wana. Est-ce que ba vivre à Saint-Valentin? Jamais. Nandanga très bien. Saint-Valentin tango ba papa na biso ba balingana na ba maman Saint-Valentin pe ba na Congo te. Mais Saint-Valentin ça la depuis Mindeli. Et belé ya ba jeune Congolais, les jeunes filles n'ont pas de base. Donc, Air Congo est comme une difficulté, ma casse, il faut nous repérer ça dans le pays. Nous avons tomboli, posa, ou un gaspillage, mais ça gambongo, mais zangi misa, misala. C'est ce que vous comprenez. Et qui n'est bien passé. Mboke ça là comme alamu, parce que Valentin, tu es pas le 8 mars. Mboke baby, c'est Valentin, et tomboki. Mibali bazana misala malonga te, parce que ça va c'est une fête ya makamuni nini. Na bimisa na Saint-Valentin, c'est mino ne quantité. Kolala nangana no mobile ça ya manka. Oh. Kolingana epekisa mate. Na la ne toko soki na lingio soko linginga. Nzambe ndai bien venir. Mabala mingi to moni basi bakumisi mibali bakumisi basi. Ba uti na bisengo te. Mobile alala na carton, moi ça landa mobile na promesse lokola prophétie église. Oh. Na linga ekaka tantôt plutôt. Le roi mobile pas qui moi si au sérieux habite natanga te le roi na lingi moi si on a l'accès que na mobile na ye ba nzela mobile fungwa mana kina motema moi si balinga na bomoko mapamboli ebima le lot aussi si ba français kotanga mibali bazana ba mbongo mais ba olinga basi na escroquerie ndimanga c'est que vous pas ça lo bana yo vérité à Congo on dirait Satan na moko côté li bana mibali ba comme kokosa ba basi
mobali ata aza célibataire soki azwi mbongo soki alobi abala akobala nanu te landanga biso na okosa kongo lelo mwana mobali nyonso ba 20 ans 25 ans 30 ans soki azwi mbongo ata azoluka mwasi il faut ça na lokwa kindumba ya kobala abimi na oyo nsima bandi kotrie oyo namoni bango bien te nalinga soko oyo kisasa eza su te na mwana mwasi moko bautaka na ndako akoli mobali alingi ye nde ayebi eka ye moko ti bakufi baboti ne bana banuni naolo bano frère nde bapapa na biso bazalaka balinga mwasi moko asalaki ndumba te oyo akangamaki na ye nde aboti biso tokola ti lelo bazali soko moni papa moko abotaka na mwasi akoma na mwasi mosusu ubie mwasi akufa landanga bien akola me akufa ou bien mwasi moko aboma libala na makambo so batali eza normal et puis mobali yango ava bala mwasi mosusu ekoma lokola renyoki nzonza famille oso balaka ou bien tikala boye ntango na bitali na kotikala ndeni makila na makanga yesa naza na 65 ans 70 ans 55 ans lokana na makila na maifo na bala nde bayokani siko babi bala lelo yo priorité wana ya kotuna kwa famille soki na bala eza te mwana bokozane na ndako boyebi te nzoka sa senta libanda bapana bakoyoka ngo lokwa sangwa surprise lokwa journal lokwa nini pasta lokwa sangwa journal naoloba na yo examen d'état landanga pena malemi osomona te ke kobimisa mutu na mokili eza pete mais ezalaka basekret moko lokwa kinzonza kokanga lopango bolinga mwasi na mobali bino nyonso bokobota bana eza bino mibale pourkui mibali babimisaka mbongo bapesa na famille ya mwasi intérêt ni tozwaka na place wana oyo tobimiselaka mbongo me bozalaka bino mibale so mpe bobebani akei koma soki mwasi aboyo ata bakangi na foti euti na ye bazongisaka mbongo ya libala te naoyebisa oyo bapise na biso so comprendre ndeko na nga Saint Valentin na boyo yango te oyo ekuti ye na esengo sepela période ya Congo ekomi na pasi nde makambo nyonso ebili seria Lumumba Saint Valentin ezalaka bapapa bafete yango te mais kimi ezalaka na pays koma pays ntango ebebi pasi ekoti mpona kobatela mbongo ekomi kaka bafete apambapamba ebimi mpe sisa bato mbongo mwasi azoyebaki mobali nango azalaka na mbongo malonga te mais koma azomemona fete ya Saint Valentin olabiki avenir na bino mpona bana eza molili ke mpo basavoure bolingo te ndeko na nga soki oyoki nga na oteya yo na droit chemin nyokwama mbala moko bosepela na kimia ke ozala lelo bakumisi yo lobi okwei lobi bakumisi yo lobi okwei mokolo kokweya solo bakoyeba te baba ezaka bagene na ye po azwaka nzoki olinga kotalisa kokame na kati polele neti babiso oyo otambola na veste na cravate eza kotia mbongo na poche mais soki mutu tamoninga kopianga mbota respect mopa oye yeyo nzoka nde na poche eloko te omona mutu na tricot na coupa leko bitala moyibi nzoka nde budget nyonso na poche foyeba technique deke kongo ekomi naolo biso bachema ndeko na nga Christian naoloba nopolele pays oyo toza yokanga pardon tia frein ya main tambolaka na ville oko oza na camion sika atoyebi ke oti magasin kosala accident te tambolaka na lokwa boza na nzela ngomba camion nyonso na lere ya descente ekitaka na lezolezo mpo azobanga kosala accident liboso tambolaka na ville oko oza na marchandise soki nasakani eyindi perte ya vie na yo baleki no na ndako bakokola mabe perte ya vie na yo leki na bino mwa mwasi akozala semi ya libanda mpo ozwaki mbongo te yaya azo bazalaka te otanga toza yaya komonana naoka na ndako opesi ndako kimia tosala eloko te frère mobali wasepesaka mwasi depuis 100 francs mokolo yaka na eloko te mwasi atungisaka ye te nde tala naloba nopolele eya na mabala mosusu atolaki mwasi 50 000 ake tongo pembeni awa ye na 50 akosi ezalaki 100 koma mwasi boza na bokonuna na ye bando oyebake oyo akomi kokosanga libala nde kumelaka te bokokosala bato pamba famille balokinga libala eza ndenge otiaki mwasi litoi modele ozomemi na babar ti akomi na ndako ayebi attitude na yo nyonso yo koyeba te apesio alinginga azoya ya ye libala mazotidie yo ntango azwaka mbongo azalaka na comportement oyo ntango akomaka mwa apiaka alobaka boye soki etala akomaka boye mwasi azobaki no okosi ye verité na ofungola yo okoma fuyaka baposhi na nga te attitude no ayebi soki ozangi opesaka baexplication lokwa moto akobunga soki atamboli mais soki otima mbongo opesi ya kolia langage emati lokwa folima te mpe bafongoli alors baba aboni ko nebeta tour te anaza balangage okomi okatakata mais soki oza piaka leso nakoso te koma na kati basi nakotelaka basi te me nalobaka mpe bavérité mpo basi bavictime na biso mibali ye bango soki osali mwana mwasi mabe fino okoki kobeboka nti baloki yo nzoki eloko osala omwana yango perte medima grave otya esemi abota mwana osundola basenga onikanga lopango
osundola mwana bato bando okanga na kindumba or kindumba asalaki ya mibale pale esaka mwana osundola nando pesa mbongo mwana te nakutana mobali mosusu te yo nde oza kolo mwana wana pesa mbongo soki azolia yango eza bénéfice nde asukolaka mwana mibali motu te okomoi na bar fiere baninga mpe bazokosa yo moni oza prêtre tolingaka yo baotindiko na libulusa oyeba okosila lokwa pina tibelesi emonanaka lidusu te me pina soki ekita aloba na o verité ya Congo mutu nyonso aza na biyoma taye biyoma na yo eza na température nete naloba nini ok bien pasteur ndeko nanga yana eloko eleki mabe te otya mwasi lito ya ndima soki bando kosa esa motif okute na kindumba te akosa o mpe te asala mpe mabe te mokomi kokose ou bien okoremarke baposa mokili esili yo te mobali avant mutu mpe atindaki otya litoi aza te mbongo okota ekolo okomosango na bafeti soki oza piaka masolo ebele sola kwiti mbongo moke banyongo ya quartier soki okofuta te mazana mobali ya jeune lokola yo na balabala otikela bato mosusu babiala to 200 to 500 mais mwasi azomona makambo nyongo amapa mwasi aliaka azwaka pale esa bino na bana bofuta koswana mais mpona kosala batapasha libanda lokuma kombone mata naloba na yo okosila nakoso te ndimanga tala naoteya yo verité botutu mingi ekomeli biso satan ngani te satan asala masumu oyo toosala badécouvert na biso naloba no clair okozala moyibi osala mabe mais soki otamboka na voie normal obebisa ligne ya bana basi ebele te oremake na nzela no ata misala ezanga ntina mapambole bando olanda oza koya mosantu omonaka tokia ozwila ti osaki eloko te azoka laru wapi conduite okozala zoba na ekole otangaka mabe oyebi otanga te soki otosaka ndenge ekole elobi kanga chemise ti na kingo mokolo kozwa te na 45 bamete bakosanga na tin azaka bolole matosaka ndenge ekole elingi mpo bakele 5% amati conduite okozala mwana mayele telemo makambo nyamunyamu na ekole bokate 10% nakoso te namona footer ayeba bale te lokola azaka mbamba na terrain andima nyonso coach aloba akoma titulaire na stade namonaka jogo ayebaka bale lokola lolendo ayebi bale boya entraînement akoma réserve schéma ya vie yango wana passe naoyebi so clair le 14 soki ya ba Saint-Valentin neti nga nakosalela yango ya nini soki ezali loba bien ndeko nanga soki oza na mbongo sepela na mokili soki eza te kontrolaka tambolaka na mokili lokola moto azokima nzela mitambo moto abanyongo na quartier akendaka baba na ntongo te na miso ya bato akotaka banzela nsima bango baleki bayaleki boye soki oza na nyongo atata lopango na omokolaki kofuta ofuti te ata oyo esaezer fo batama mposo babetaka dami molile kota ya kota bongo odusola apeso bashema kisasa ndenge ekomi tambola kwa moto azodusola soki oke kopo osi mbongo melama tika lofundu okolakisa 50 000 francs osi babetele maboko okende bango na tapage mokolo kofue ya fievre bandi nana kosungwa na kinini bato meli soki oreba basungu bameli tala bolole soki azi mbongo batelaka te na maladi ya moke ekomisi ezo soba obingi bolole naoyebisa yo tala naoteya yo RDC ndenge eza epele basambwe na Congo babetaka bakope bazwaka mbongo bayebi ogere te mutu lokola nga famille amamemame oyo kokola na ngai abiba mondire chambre ayera maduso comme si camion voyage naoyebisa yo naoyebisa verité tala tokomi na lero oyo mpenza framain nga ata naliesa nga moko soso talaka nga kolo nzoto mpo naliesa nga soso netidiaka nanga eske budget oyo soki nakoti na soso nakokoma jeudi nayebisa yo na ndeni mais oseki yokanga bien naoloba no verité moninga moko mpo nakotisanga malewa nasombata soso netidiaka nga ondire nga na mutu mosusu tozoswana mpo na likambo moko me nga moko kolo nga nazoboyelanga nga nga moko naluki mbongo me nga moko naboyi kolesa nga nazobatela tokoma lobi okatiaka pondu na loso okofa na pembeni okoti malo ozotyola nga mokolo boye ale sengibula fufuka na pondu bidja poshi na nge eleki ya yo natali ndimela nga okokota male olia biloko nyonso ya ndenge nini ntango omoni nga nde naolia alobi te moto openda aza piakere komasa aolia pondu na fufu na miso ya bato or mbongo naza nango na poshe eleki ya yo naokela siko nga moko na moto ateyi nga te nayokeli nga moko mawa partir ya age na mbongo nazozwa maseki oyo nakendaka babetelanga maboko ma ezanga assurance na boyango lokuma baninga soki nalandi okosimisaka tushi na kare framain nadiminelenga dépense talaka nazobimisanga mingi nalukelanga mbongo me naboko kotielanga trop donc nakotinga lokola likelemba
ngambo na zoli ke langa mbongo mena koti ndo tolike likelemba to kolia lelo to kolia mkola misa kwani taona kokoma na ba 55 60 ans na ngina lemba na ke no chapi na batute ko talela ka batu eza soni na vie ndeko nanga Christian atola ta ba veste ba cravate soko za kabiliala na famille mkolo kokende fete ta ba peso kita lokumu omona ka ba weka telema na to pesa mutana kiti na bato bazo pesa kiti bazo kama muta fese ba telemisi ye yo yebi ete lo kosa famille yeyo mais soko kende na famille te atola kana kikuku oke fete na lipapa ba do pesa mbote na kubanga nde kwa famille wa amona na kati abatama wapi akola kande ndengeni excès ko senga to komiki kilo na pesa shema na vie eloko eleki dignité na mokeza te tobebisi Congo biso tokoseli Congo difficulté ya Congo monde te bana pasi yo nanga to na kisasa famille to ya ba manka okola na bibamba loko ba biso ozomona technique ya pasi ya vite comment ko lingi bisengo koleka koluka bako kabelo $100 na bandeko aussi orosa nango kopo moko bando mata osalo anniversaire o filima ngo tina ba Facebook na WhatsApp na bato baluka mbongo ebele koleka yo bazo kama asali si fête ni anniversaire bongo ko se ya kosenga tanga anniversaire ko si le sali 4 jours kutena ngana nzela on a pire kabela nga 200 ngaku tuna lekio na mbongo na sesa anniversaire te yo muto za pia kele lokola en tout cas na ote yo bakutala Congo toza malade mental bata maboma kute bango sata malonga po basimela ngo kisi yo beli liboma sa osimba kisi na olo bana yo na olo bano clair Christian na ote yo vérité soko yo kinga wana avantage ouais ba vraie version ko pesa ka nzambe foti te ba nyongo to sana ngo pa na mabeto sala ye ti azo bomba yo alingi yo mabena yo oluli bomengo sa oluka okoma ko ka zuwa na batu comme ti nzamba linga bango koleka yo ale kana foti ye chance ten aleki nango po moni lera tokaki na ko bata mapazwa ozalaki wapi leri yango to bima to luka okanga maboko ndiro mutakenda mita sa basi na arbitre comment baninga batoka yo ndima bazwa coupe bongo lata médaille okolata médaille po bozaki bima moko mais bakosomba ote po na terrain bamona ki na balle te réserve oyeba omoninga challenger na kotsanga maki on dirait na kenda congé maintenant na kisasa na bimi na tonga na lukimbongo 10000 monani azongi 7000 na banki ni poche na bombi ndaka ba miyibi na tamba na coupa ji na kati na bomba lokwa kuluna $10 na changer na koti na coin $10 na changer na koti na coin na la fuyenga oza mama na ibora yo ombo na peso ba schéma sika boye passe na peso tala ndeko Christian la kaka tana 5000 francs okozala lesi ti tongo okolamuka lero olingi ate mutu abengi okobanga te mpo na 5000 so ozali kama nyongo ya 1000 na kopesa 4000 na kosofe lala piaka ndoto nani ya makonga dede okolamuka 20 po ti otema na kwa okale bato bakoleka po cheke bango mbongo na oloba no vérité okokama oza mokolo mosengi mwana mokili lipa valeur esili nzoka nde nzala ekomi ti zoba nga nalia losa mwana locataire nzala eleka na tene epuis nzala soki eleki ekomisaka kisasa lokola obungi na Tchad akomi lokola na bibi na pays étranger moto akosofe nga aza te natalaka be mwana locataire abandi otambola sika batieli ye loso na supa soso so lutu azobeta lokwa drum na place alia nga na nzala mokolo mwana moke azobeta lutu lokwa drum ta nabika tiens azogaspiller marchandise naoyebisa yo natalinga biso ne na nzela oyo akomona mama na komonanga na yasi malokola assassin noteka nokosokoseka tala mwana abi papa musu ye nzonga ne na mission ayamba ngona ayamba na tombole bena chef pepe na benda sana na botole lutu so ndi del kiti nokosokote yo peka sangi yo ekomi na mwa rotation na bitation na ke musika ba mona perte voilà na tika po ba détecter te na tindika esiko yalingi ka je na teka mbangu yo na mela mai mission zonga na dae mboka tala sika boye pasta mboko soko sakani okokufa kotala Congo ba ida ka mutu te na loba no polele yango moninga na biso vérité limelanga ndeko Christian kosakanaka na mbongo te pardon mbongo eza makila nga na koliti na 30 na lokota ta 100 francs te nga me na tambola mingi na makolo koleka bato me na lokota te
On a besoin que mbongo ya suspect. Bambongo na lokota ka ba 2 ans, na lokota 2 ans tala ko 4 ans. Ah. Parce qu'on a zo gumba senza leki na zo kosa na kosa ta mako ko muka teka nguba kona sofata na nani. Na pesa ba shema tala. Na lo bana o secret professionnel. Batu babonga bauta na lola te. Ba leka na passe le ko biso. Voilà. Biso nde ba bola to lingi dépense ebelo ko leka ba patron. Patron soka bimisi mbongo azo c'est la bénéfice ko ta bon marchandise ma et mata. Mais mo bola ko tambola soka aspi. Comme si mbongo ya fête. Abosani passe ya lobby abosani ke fine sana manka. Abosani ke banyonga soki amapa ko futa. Yana na poka batandi bakiti na bare. Wow. Jelanga fasi be. Era zo bina zo denda soko to bi prêtre ye. Soko kumisie soit bière. Mais mon anda ko kisha minu ezate. Na loba no banga ekomela ngata 100 fois. Ngana saka 2 ans na nika minu na brosse 4 ans. So mo nika ko nganga. Siko boy passe. Tala na loba makambo yo. Nzamba ebike to ko pambola makate poto milingi te. Soko milingi to ko s'intéresser te. Ndeko nanga na loba no clair. E bele ba pambola mi basambela te. La plupart to so bonga na mukili ti lelo o ba priya te. Tala ba to ba priya ka to me ba pambola makate. Afo pambola e na loi. Soko boy ko pesa respect ko to sandingi fiezo me mayo jamais eza ko le baleza makasi zo kitabo yo biki o dina zo mata suka suka ko le mba tio ko di ko dinda ko memi fina kanani landa mai ndenge zo kende ata opiaka pobonga alléluia ko sala be fena ko batelo na ba prier na butu alléluia ko batelo na accident alléluia ko pesa oli pate prier na nzala umela sala amen ko tiko tondi sa olia jamais. Merci chers internautes, merci de nous brancher dans 4 Afro Canada Télévision. On a pasteur John Toli à Péter, vraiment de partout. Vous savez je fais de big salutations à mon boss, le chef de l'entreprise Philémon Mavungu depuis Canada, Montréal. Vous savez vraiment à ce net moment. Pasteur, ce qu'on est vraiment Saint-Valentin, banani bako ko fetango, na banani bako fetango te. Za pour la marié, to pour la célibataire. To yeba non version na ngopena. Ba le pona kate, o ya bala sala 50 ans d'expérience à mariage. Na o ya bali basali 6 mois nyo c'est ça ka mabala. Kutu mabala 2 semaines na 6 ma casque que les 50. Après à 50 comme quoi na pause. Les deux sont se comprendre. Au moins na te bilamba nyo sola ta ya kala. Na no mate ongo que de fête aux éléments sur ya griffe local ngo lati ba Versace boy. Mo mono lembi ko lata ngopani na lati ngoma mingi na bae na lu ka fête na telamba si ya sika. Mais Saint-Valentin, yokanga. Pourquoi ça n'a pas que ça pété? Il y a un fait. Soko moni ozana makoki ya kokoka Saint-Valentin kende. Toti ka expression o ngana zaki nango kala. Na ko soba ninga to ke bar na melisi bango kombo na nge mati menanda ko na onyoka makamsu na mona mingai. Toti ke loko o 2022. Ko kontaka na batutia jo komi nango. Ko soke yindi ba ko chola yo. Ndenge sawa na longola ide o tata mwasa sana elan. Nana sana Paris te. Oya ko pesa ngana bolingo. So na selo musala sovenga. Na no clair ya ko tira su batu motema na age na ko moko kanga moko soni batu mingi bakie poto ba voyager na famille te batu mingi bakie poto bakie na avion na aéroport njili te e bele ba komi poto zo senga ekot atendela poto na Angola andima ko mangole avant zo mikanda makambo ateka na ba wenza rock oh na lo banayo e bele batala fille eza lokola batama soko lingo resi na fille salela camouflage obi camouflage na pesa moi chez moi ça passe là et la fibo camouflage ani herba ninga bazo se plana vie yo bandeo ka katela ka fina o corner na 35 ans 45 ans 50 ans robata mawa wabi bando beta bija calcul tango so bimana ba camarade ko boya te pesa kibomwa mo bando zonga masa nga soke yinda sana puis na poto na bayaya nga soke yindi ba so fenga na nani bangma na bisa koli singa lembi na tenenga ninga kufa to pera kufa mamema na ko kima krakete pona koli amena fina nga mamema ko tanga na rupa siko pe sima na ko tika la kabisenga senga tiliwa jamais mutabonga kaboy ba rote ayo to tomboki si yo moko ko bando fanda be bando tele mona motema loko amote pe te nga fe simba o mona kana $20 nga soki ndo sa tapage di bana nde $20 tindo katsa braza e ya ki braza na $20 e mawango soko lingi obonga fo ba wolola yo afo tabina match fo bima ba orge ba ko seko na stade me yo mtoke na sango na ah tu as tué bien mérité monter di maki ba orge il fallait kaka atia yo kopo kenda te to sala kopo ngaite to kenda ngaite masolo ko bonga ebele fungola ndoto na kopo bolole ko bongela wapi ata anje na mapambo ko tika kote nini na peso ba schéma ndimelanga secret ko bonga ezaka na yo moko longola soni banda na kopo na mona batu bakoma bakonzi na ba compagnie abanda boy
alors babina na kosukola wese atalaki grade na été na na puis na vite soki na sala ngona muté d'abord li pendant que bimate abandi na boy pas 2 mois na bato nyonso bata ba chef bakele mawa comment muto na cheki mukola sukola ka wese c'est que ça na volonté longwa kuna koma na ba bureau bango saka ba bureau omene mutamataki essaie de roumela ale tombe ko timbela akoma chef Congo soko moni mutu na mbongo akabelo soka biso tokenzela mai ninga monelanga anga lexanga ne bale me ya bongela na nzela mai yo monye na baro betele maboko me ko paso peso kota banda te akabela ka $100 bongo bien ko linga mbongo te avant ko na ote ya vérité o se pela sa fala te tika bo ba mérité soko mérité te keba ngana za mutu ba talaka ngamo ko na priva nga ko lia na ko sote ngato moni ngana $20 franc main na talaka oyo eza bambongo mpo nazwa emonisanga pasi lokwa nazwi yango ekenge ndeko na biso polele na vi mpo mata koma na calcule soko oza na calcule te okobima zoba bato basali baboutique abima te masali boutique akomi na $1000 azwi wa kopa banda apui ya famille te ake na bacompagnie atelema 3000 francs azwi ntango yo ozoseka ye na motema na projet lokwa moto akokabelanga na famille aza te naketi alongi na moi na mipesi 2 mois na bacompagnie so nazwi ba 3000 na kangisi mokolo koma ata $20 a démarré. Tant que ça $20 à Kibi compagnie. Wapi machakade wa mona na katin na lomba kuna na tali cop yo bimselanga 100 francs. Nzela mai ito na kin. Alors kuta kana cop meko kana mbongo na yo. Masa nanga so so mi ba papier mouchoir. Oluki meso tena coin au bandi. Abandi le boko cholo, le boko na pas abandi e bandi. Pa a telemi. Soko bandi cop ko lukala ko kabaka su 5 sati. Tika ba to ba bi pasa mbongo te baka bakaba. O azaka na boutique te akabaka 1000 francs. Sala ka boutique. Soko kabi desa bénéfice a bombe ke imo mata. Beso verrouillé. Ma passe là. Na pesa ba piste clé. Ndima ba fingo likokoto me batela venir ya lobby. Tala. Na oye bisa o secret professionnel. Ndelo ko ba bazangi bazokanza ko bonga fe utana mapamboli ya nzamba. Nzamba sa pambola biso na muki. Nzamba ko pambola nde na santé na ko humela na vie. Bituma molili ko kotela yo. Koto bima biyoma azo bare ba loka ote po e bi ko sala ko sa ki piaka. Siko. Pona ko bongana en tout cas. Tala ndeko nanga mutaki église na 35 ans. Toi prier Seigneur la kisanga direction. Ayo. Mona na Yesu ba la kisanga direction te. Yo ba l'action direction. Otambola yo moko bunga te. Tiens. Okose. Ata nzamba ta mama kruta koko na bino. Ata tanga saka na dama pesa ka condition. Tanga saka na ko kala taika motema na dama. Est-ce que dama loba makambo? Naza na zamba la kisanga direction. Yo. Nebo saka na vie hein. Tala. Oko yenga na vie lokwa muta mateli fele sanga chaîne to pédale moi okende. Otika la yo. Sakana. Yango na passe. Non yebisa yo. Tala. Basta. Ah ozaba copine oya yango yo. Na ba no vérité. Voilà. Copine yango copine yango. Ato kutani te yango. Ndeko nanga na opesa conseil. Soke monani. Pardon. Même moi si mais mon ba sentiment te. Mon balaza kwa muto a remorque. Muto a remorque te sa kisaka mais mi remorque si ma kitoko. Jamais repile mutu pa uti magasin ko lekaye. Alors c'est la muta comme c'est matadi. Ke bana moi so ba kondman ba soke lekyo sana mbonga muke. Alors bomiso di ba la fin. Yango na passe. Tolali na pondo pamba. O sombela mwana dole. Yo. Pondu nanga sa musini mwana leka na dole. Ayaki na ngato ngane na ye na ye. Quelle tanta. Yo. Aolia pondu. Chia. Batata ba keseni fo tata lo kwanga. Yo. Ngakolonda kuna lele na pondo pamba. Yo ka pese dole. Ko sombela dole. Oh dole déjà dole le ki déjà debikolo. Yo ko sakana ndako. On dit bakanga na rougeole ozana ne yo. Basta. Tala. Tala. Ngaku tsana kengela muta maladi na linga kali ake na kokima yo. Oh. Ngaza na kengela maladi faut tika biloko comme ça na ko selo toko kufa. Oh pasta zuzu. Nandeni. Tala. Yo du garde malade. Kengela hôpital mbimbi na ye na mbimbi na yo. Combien avantage? Ngana kolia na tena tiki ngana bandi ya ye. Premier liquide soka adundana premier liquide mega po baki seleki mingi soka melango lokwa kinini ce qui fait à rolia mingi te deuxième liquide pesa so munga wana ko sai lia ka maladi folie anjoka na mutema na zose na ose pela mbimbe soko ma debord na kipamba tena kotika na deux trophées na yebisa yo wana to lali na iner kureke ina ko peplo na carton mutatika mbimbi yeyo sakana bomboka
mais soko vidéo badi ata ba docteur ba simba kende wese akokende akokoka osisi badi otambola te akotambola mais mai akokwea te akokende sia si faut pas obéir ça quand même beaucoup vraiment merci pasteur merci le fidèle ne sont internautes par le de partout parce que comme nous sommes vraiment déjà dans souka on a évité mot de la fin na yo nino ko lo balandi biso Saint Valentin de konanga na peso conseil soko za na mwasi ko bimisa ete soko za na mbongo bimisa tala na ndako to futaki bien est-ce que bano santé basa nango eza bien mbonga ko pesa na Saint Valentin pourquoi ko tia ta milikité ko bana ba ya kana wana tongo ndire yo yebi donc on a ko to fingi sami biso moko likolo ko zanga mayeli to bima ka babolole libosa baninga kopsi bango bazo ko koleka biso to zo ka ndenge moko to binde calcul ko batela ti na mona mutazo toucher mbongo wa mukie mais soki na ndako no ba iba na compagnie organisation na mona mutazo ka mbongo ebele mais soki pa na yo tina tele o afantiro beni na ko sote ndeko nanga conseil gratuit na Congo ndenge komi ndimelanga comme ma vimba mbangu te okokufa pero donga na zanga pona mela secret omonika secret Isa na betro masolo frère on dimanga ki nga soko mona meli secret senga nga nyongo na kofuta encore ça mais quand la canne na la secret c'est 1300 côté 1500 na baka tande muto azotia maya ekolo na muno au bebe c'est ekolo 1500 ekolo mais ça osaka na ekolo ozo détruire corps boni ko toni sa mai na libumu boy pour suba ka osubi 1500 donc subi le 1500 non ko suba 1500 jamais le 1500 pour ekolo osoni pe na makama match olongi olobi masola politique olali na kimia soko toni makasi discussion nyo sato za na photo ko pile poso ganga na koluba pourquoi président na mona ki na zalaki apaya ki tala omoni mboko voilà po ba kemboka eza ko kufa tala chaque lundi be dimanche batu bakima sumba kuna pokwa na tunika batu basa su footing nzale le ko kimela ni soko kimiso matisi nzale ko bele famille kala kwei wana kena bamboka étranger chaque poka na ba mama bakimaka tellement faut faire tikali na place la lebe banaki mambango ekita pona ba na bakisa beaucoup footing esakati na mona na Congo mwana 2 ans tina inera sobo ya kolala pourquoi balambaki amoni nzungu etikaki na biloko kolala fa bango te bakopire bakola na sima okolala te na jana no mama to ya kanje ya moko mwana solo bananda kubu azobanga soka lale avant okosisi etikaki na nzungu tokonimba biso nyonso mais baka so biloko na to chauffer to lia soka loka ka mama na ke yaya seka to amoni ke nzungu komi na sans fuite mboka na mwana mutu bazo pesa desa somba biscuit na oja manyoko mwana ina ne simu yebi manyoko sana kilo pole kabisa peini banganga ba robima tala mboko oyo sakana yo livraison totale merci pasteur ndio ko ba abonné Afro Canada télévision en tout cas abonné Afro Canada télévision tolia petango ko s'abonner massivement Congo nenga ça ko la guerre soko kofi Congo na ndimi to kopela mingi na lifelo Congo na lifelo zande à peu près yaka ndenge mo pasteur à peu près mboka ozolalisa mwana zoboya kema oyo mwana pena zotala mama ne mama comment nazolala sa kotona mama funinga mai lokwa station mboko na bese ba konga na biso ba telemana ingana kolisa bana mako misatu na bite bana banga bomisanga bana mbosa 4 colonnes moto basisa otia 5 basisa même bato na volume gabi na ebiche o bana taba ali fa bate ba porte ba voisin osambwisaka tata ngai bokoyeba nakomaki afa balia na fufu ndaku na memi bango libanda kuba 100 francs nana kokoma na ndaku noki na kabele 100 francs to ndeko kima babenda ma osa mai trois mbuka papa mai to bogo ko pesa piote ya moto nta moi je senti kamele kola mai ndako ja mbima kaka apeti za menzaleki ekimi lia joka sakana merci pasteur merci pasteur quelques dédicaces de ko balandi biso na lela bango tu fort numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment oazo landanga to la petango base Saint Valentin bangi sa otena le 8 mars
soko ça nango fêté soki ça te dosé ko ta makambo na venir otala yo na bana na mwasi boko kola ndenge nini on peut se conseil voilà ko sakana o aza marié atadi ya mwasi na marié ka eza alliance te eza l'alliance eza la utaka mwasi na ndako kaliki na yo eza différent ya célibataire na on peut se conseil muto aza na charge ata zodi ya soso bana bazo sakana soko yebi to betele maboko e olambisi soso ango moni sani atata to moni ango 9 mission ya ka santé te bazoli ya mutu ezobaluka lelo balielo be kouta wa tata monaka ndenge batiele nombre te yo moi tata azaka ya kodimini biso bato piaka mbongo te vraiment babénéficier merci pasteur kamba pambola nalela bino tu fort Eric Manzaka mumela Marco Loko mobala blessing na Irlande bambote ebele apesi mbote na ye moko papa Layos ape Manuel Miyuna na Owayo na Colombis base yo moko pe Christian Tongo umela ndeko na bilili namonaki Israël Fundi umela na pilo bato bazalaka moni tola pete na bayaya ngana teka te amvutema awe eza soko kokite kufa oya kokite oke toleki pe misi ni bato bakitaka te boni boto vraiment kufa nanu kota fufu na etikala ebele ezongela biso mo ebele toleki ebele di merci pasteur merci, nous sommes arrivés à la fin. C'était vraiment un réel plaisir de recevoir pasteur John Toli à Péter. Merci à tous les abonnés de l'Afro-Canada Télévision. Pour s'abonner massivement dans votre chaîne Afro-Canada Télévision. Nesibino a vraiment beaucoup de bien. Pasteur déjà côté à Wadabino Pebo Koto. Donc ça là vraiment hello comme on malam. On appelle merci et pas il y a John Chassa au père Landingaï, John Omajela, Miami Sambe Gloria Balobi. Bon séjour na yo awa na Kinshasa moi na Djobour ya solo la personne va mboti na yo et on se retrouve prochainement avec un nouveau numéro de cette émission. Bye bye.